11 tina 15 kuna Yesu ake kolimbula tina ya lisese yango. Alors biso tozwa kaka na 11 elobi nini? Luc chapitre 8 verset 11. Voici ce que signifie cette parabole. La sémence, c'est la parole de Dieu. Amen. Awa ba yekoli ba yaki tangu Yesu apesaki lisese oyo. Ya ba konami ne oyo ekonomi na babisika différent. Wane zelaki epai foule ezalaki. Kobo senate Yesu azalaki na 4 styles ou bien 5. Mais ngana ebikaka 4, mais peut-être que 5e ezali ekokipe kozala. Ya modèle Yesu azalaki nde kosakula sango malamu. Yesu azali koteya na synagogue engoloba na paroisse na ba paroisse comme ya mona nde tikato badonge na temple on ezaki eteli na liboso. Yesu azali koteya na ndaku na ndaku, donc ko évangéliser ndaku na ndaku ndenge pe akoma kipe epa ya Marina Malata eza na likambo moko ezali wana likambo ya Marina Malata eza na ba concept mibale katikati na ba sere mibale oyo ya ndaku na ndaku kutu likambo ndaku na ndaku tango zoko tango moko mona peke akoma akoteka pe na ndaku ya Simeon akina ko bikisa pe bukilo ya petelo oyo azalaki pe na maladie parce que azalaki na bomoi wana ya kosakula pe ndaku na ndaku wana deuxième. Troisième ya lulenge na kosakula Yesu azalaki kosakula d'une manière peu particulière ya mutu kaka ye moko. Donc kosadresse kaka na mutu ye moko wana ezaki pe moko na modele na kosakula yamine azalaki pe ko évangéliser na libanda epai folo ezalaki oyo lulenge mine Yesu azalaki nde kosala musala to ko évangéliser to kosakula bonne nouvelle. Siko Bible elobi ete tango apesaki likambo ya lisese oyo ezalaki foule ezalaki na église te ezalaki na libanda ezalaki na temple te ezalaki pe na ndaku te ezalaki na libanda. Tango akei epai ya bayekoli limbisa na moni na bongisa bisika oyo ke Yesu azalaki pe kosakola sango malamu oyo ezalaki à l'écart kaka na ba disciple na ye. Voilà. Et pesnet lulenge mitam. Donc à part temple ndaku na ndaku na foule bisika ya mutu ye moko na sepeli ete moins to tcheke to na ba disciple kaka. Alors tant ba te bisika ba mo ba disciple ba tuni kolo papi kolo elingi koloba nini lisese oyo alobi na bango boye moni ezalaka malamu te kaka oyo kaka mais kindaka pe ko vérifier ka ba écriture tango ba pesi verset mais eloko ezalaka bien nanu zala nanu mbango ya koyoka po oyeba nanu tina bongo sima nango oke ko vérifier alobi boye bokonzi na likolo epesami nde mpo na bino mais mpo na bato mosusu ekoki eyokama kaka bayokamo kaka na masese moni sikoyo epai ya badisiple na ye abandi kolimbola ntina ya lisese yango nde totangi ete mama okokobandela na 11 wana. Voici ce qui signifie cette parabole. La sémence, c'est la parole de Dieu. Ok. Awawa, ezalaki sous na foule te. Yango na faut comprendre lecture na tango malamu. Awa ezali tango disciple nde mutu batuni ye. Epai bazali kaka bango na ye. Et comme sikoyo façon mususu o ezali différent na tango zaki na foule. Alobi na bango. Alobi nkona ezali nde liloba na Nzambe. Nde kona ngai. Nalingi oyeba yango ete elanga ya Nzambe ezalaka nde motema ya moto.
motema na yo ete nkolo ye moko akoka nde kolona yango, akoka nde kocultive yango, ye moko nde akoka nde koplante semence. Ezana bisika mosusu te oyo nzambe asalaka bilanga na ye po à travers ya elimboli oyo yesu alobi nini ke semence de nkona ezali nde liloba na nzambe. Alors ntina na nkona ezali mpona ntina ete elonama, soki kolonama wapi? Na motema. Donc motema ezali nde elanga na nzambe. Eske motema na yo mitala nano malamu yo moko oza mosambeli, otangaka bible, okendaka eglize, olingaka yesu, ondimela nzambe, eske ya solo motema na yo ezekelanga na nzambe? Ezali important. Ezali kamu ya kotanga kaka te, ezali kamu okende kaka eglize te, mais ezali kamu ya acte moko boye il faut ekoka kosalama katikati na bomoi na yo. Parce que tant tozoloba temple, toza na batemple mibale, toza na temple ya batima, na temple oyo ezali efandele ya Saint-Esprit. Batemple eza mibale. Sikoyo motema na yo eske ekoma elanga na nzambe? Yoka Stéphane alobaki na bajuif, alobi oyo afandaka na likolo ye nde nzambe, akofandaka na ndako oyo etongi maboko na bato te, akofandaka na ndako etongi maboko na ye. Ata Salomon atongolaki nkolo temple, mais Stéphane alobi ke oyo aleki likolo akofa wana batoza na actes des apôtres. Ce que mutu nange ezali bien na kasi na chapitre 7. Bible elobi boye ete soki oyo afandaka likolo kofandaka na ndako oyo etongi maboko bato ke ndako na ye, kasi oyo etongi nde ndako etongi na maboko na ye, kasi ndako nde etongi na maboko na ye, moto asalama epai na nzambe ete ekoki nde okoma habitation na ye. Siko na domaine na bilanga ya kolona ekoki nde motema na yo odispose yango lokola elanga na nzambe afin ke kolo akoka nde kolona. Mikolo ekoya tokokende plus loin mpona tokende kodemontre ke yesu azali semence divine ya nzambe. Yesu azalaka mpe semence, mais mpona ete natikala na temi na ngai nasala mpenza bitoto te, nasimba waboye mpona meilleure compréhension, totikala ete liloba na nzambe yango nde moto ezali nde semence. Na 1 Corinthiens chapitre 3 Biblia ezali koloba boye, Paul alobi boye, ngai nalonaki, Apollos amonisaki mai. Awa toza na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 6. Ngai nalonaki, mais Apollos amonisaki mai. Soko moko kite na se alobi nani moloni, nani mutu, nani momwangisi na mai. Ça veut dire ngoba mutu azoko rosé. Babi bangoni soaze le côté, mutu aleki mutuya mokolisi yende nzambe. Mais moloni na mutu azali ko arroser asakaka ba un simple ba serviteur. Tu comprends la lecture dans 1 Corinthiens chapitre 3 verset 6. Et l'opinion 1 Corinthiens chapitre 3 verset 6. Je planté, Apollo arrosé, mais Dieu a fait croître. Oyoki yango Paul a le que ngai na plantaki, donc ngai na lonaki. Apollos arrosaki. Ndeko tout est dans le bloc comme il balou. Et là on est Paul à sa colonne. Ah, à ce qu'on s'adressait et pas chrétien. Et ça qui est évangile, ça qui est parole. Oh, ça qui est côté ya, oh, ça qui est quoi enseigner. Et comment c'est naté, na domaine, ya côté ya, tout ça n'a pas comme misak, tout ça n'a parole ya exhortation, tout ça n'a parole ya quoi prêcher.
Tout ça, la parole, il y a enseignement. Ok? Mais la recommandation, oh, il y a le bas qui était. Bokende, kozalisa, batu nyonso ba yekoli na ngai. Ko enseigner bango. Oh, c'est formidable. Ko enseigner bango. Donc, domaine il y a enseignement, il y a monde mutu e fandi sakande lingomba, il y a monde mutu koli sakande mu Christ. Afin que adongo na bo mwana akokoma direct. Parce que kobota manyo sakana bo mwana. Maman mon côté, parent mon côté so me kobota mwana, alukaka tika na kaka mwana. Parce que sans un, il faut évolution mo keza katikati na mwana. Mwana kokisi inane. Afin dakate. Nebisio maman wazali mama atachuka seplek na kobota manae. Inquiétude mo ko banda. Mwana kokisi 2 ans, 3 ans, ata kunguluma, anguluma kate, ils ont qu'à douleur peut pas se pas ya maman. Donc ni ko lobani ke âge na âge, ko la mo ke pas ya mwana et ko kete et s'évolue ka différence moko boy e ba ko pesaka. Alors, ce qui to botami pas ina nzambe. To benga mi lokola bana na nzambe. Mais zo senga te to tika la bana. Te de konangai. Te popo na lobaki nazalaki mwana na lobaki lokola mwana na kanisaki lokola mwana kasi tango ikola kingai na komi kokanisa liboso na loba oh yesu na ngai nzoka tango azalaki nanu mwana azalaki koloba sima kanisi mais tango akoli abandina kokanisa sima koloba bon ndenge nini yo nika kotikala mwana alors domaine ya enseignement ya mwana nde mutelongolaka bo mwana bo nde ememaka mutu na kokola Moukane Esaïe le biboya. Enfant, abotami libiso. Enfant abotami. Mende fils, apese mi libiso. Enfant, oyo abotami. Na fils, oyo apese mi libiso. Est-ce que baza batui bale? Asa kaka mutu moko. Mais problème il était. Et c'est la différence entre enfant et fils. Donc, tant que je suis abotama qui le enfant, et c'est là qui est normal. Mais tant que comme fils, il y a un apese mi libiso. Il y a une Bible de Bénin que le kola nzamba lingaki mokili mingi apesaki fils na ye. Bible de Bénin apesaki enfant na ye. Non, tant on est à Koli. Il y a un sokoteli hôtel parcours ya Yesu ko banana zemi ya maman na ye qui na âge ya 18 ans balobi yango. Pardon, qui na âge limbisa, qui na âge ya 12 ans balobi yango. Mais ko banana âge ya 12 ans, qui na 30 ans, 18 ans de silence balobi le kamo Yesu te. Tango kokesaka 30 ans. Babani Kolobila il a 33 ans. 3 ans par ma ministère a clôturé. Tout est accompli. Mais toujours on a sémence. Ndeko, et c'est style langai. Tant on a sakula na ngale moko na senyeti na bimi te mais na funguli parenthèse moko si manakangi yango ali na zongi lisusu comme ça tout ambulande elongo. Eloko nini Bible le biwan. Polo azaki de kosakula na koteya na kolakisa na ko exhorter yango na dem tesa de kolona non to lo bile lo moi bien kolona ezali mutu oyoyo nano ayoki liloba te nano yoki sangala mute tango sakuli lie ba semence ne mutu balona siko tango lonami lokola mukati na bilanga lokola jardinier mukati na bilanga musene bilanga soka noni akini komwangisaka mai alobi ke Apollos akoya amwangisi susu mai arrosé soko bandiango na 1 Corinthiens chapitre 3 bandiango na 1 pokuma avant comme na 6 na ba 5 wana okomona kezaki église ya mulimu mais misala na nzoto ezako samara yango ni bandili po la bilike na likosolo na bino lokola ba mikolo te lokola bana lokola batu na mulimu te lokola batu na nzoto kuna sote bito kota kuna eko déplacer lisusu biso mais ezaki église ya mulimu mais tango so bandini ke na likosolo na bino lokola batu na mulimu te lokola batu na nzoto mais baza batu moko bayambaki mulimu musantu baza batu moko bazaki na église Pentecôte pona ni abengi bango batu na nzoto mutu na nzoto elingolo bateki mupakani mutu na nzoto elikoloba mutu oyoyo abongoli mutema mais azaka toujours bébé misala na nzoto eza katikati
koyina kotonga ba réserve nzambe na lola ba réserve oza mukambi mais oza na ba réserve katikati ya motema na oza mukambi oza na kopona katikati na motema na oza mukambi oza na mulimo bakali ya ba oyoyo baza na likabu nozotia bango bakali parce que liloba il faut ute pa ina yo pour na tina likabu wana infonctionner nzoto alors domaine ya ba misala wana nyusu wana opona zobanike nani kolobela bino ko na bana mike batu na nzoto ekobosana te eleki malamu mulima kokabula mulima kopona ezala na ba oyoyo baza neti bandimi bazali koya afin que liloba ekokande kobuka bango mpona ete ekokande kokolisa bango mais soki ezali epai na yo tata mukambi nzambe na lola ekozala boni na ba oyoyo ozali kokamba sikoyo nini oyo kolola katikati na bango ndeko naza kuna te mama na likambo na ngai awa ete tolonami na nkona oyo ekopolaka te onde mama likambo na ngai ekoki apolos aya amwangisa mai doningi loba nini ke aya koprêche mpe aya koexhorte donc eza na ntango ya koplante eza na ntango ya koexhorte eza na ntango ya koprêche biloko misato ezali important mais eloko eleki très important ezali nde koenseigner epuis na domaine ya enseignement eza n'importe qui te ozala mpe na likambo yango soki ozali nango te koforce te tikela baoyo bazali na yango ezali important mpe komitia te ke naza enseignant soki omitie okoresir te okebaka mpe soki mpe bazobenga yo ke docteur kozalaka mbango koyambaka yango te bakokotisa eloko mosusu eza katikati na yo te vrai docteur ezali molimo mosantu ye nde molakisi ye nde vrai docteur vrai professeur ye wana esprit saint mpo yesu alobaki ekoya ye molimo ekoya ye mosungi ye nde molimo mosantu oyo tata kotindila bino na nkombo na ngai ye moto akoya kolakisa bino makambo nyonso oyo akoyoka epai na ngai alo ntango azobengo professeur te ndeko na ngai okebaka ntango babengo ndenge wana yo loba kolo nde professeur komizalisaka te soki oza paster tikala paster soki ozali docteur tikala mpo na nini ozaka paster lokolo te yaka bien ale olikaka mbala moko te omikomisa docteur ezali solo kozala paster mpo oza docteur eza solo ezali mosusu azwi likambo moko mosusu makambo mibale misusu misato eza tout à fait normal mais komizalisa te okeba mpe ete bazalisa yo mpe te alors mpo na kokende koshite totanga verset suka na 1 Pierre chapitre 1 verset 23 à 25. Et c'est important awa tokoka koyoka kaka likambo ya semence tokoka ndi kosukila wana lere moko ezalaka bien koyoka liloba na nzambe na molai mais koyebaka mpe koyoka ngo mpe na mokuse ça veut dire yo mote soki oyebi kote ya mokuse yeba mpe kote ya molai yo mpe moto okendaka molai so oyebi kote ya molai oyeba mpe kote ya na mokuse donc lelo awawa toza na psaume 119 donc 119 ezali psaume oyoyo eza chapitre moko mais ezali baverse ebele koleka bachapitre nyonso zoka psaume 117 ezali kaka na 2 verset eloko bamate ya mokuse omoni modele toke nango toke na système ya psaume 119 donc tokoki kosakola ta 3 heures du temps kaka mpona tie na temo mais tika tokende koshite parce que makambo eza ebele kosala 1 Pierre chapitre 1 Pierre chapitre 1 verset 23 à 25 Mélodie tanga 1 Pierre chapitre 3 verset 23-25 1 Pierre chapitre 3 verset 23-25 na moni esu awa ezaka na 22 1 Pierre tala bien on s'appelle 1 Pierre tala bien 1 Pierre chapitre 3
bolimbisa moke awa toza na problème ya éclairage awa soki miso na ngai awa nazomona te portable mosusu eza te mpona oui nazomona te mpenza awa nazomona te wapi 1 Pierre pa ezali wapi yango 1 Pierre oui chapitre 1 ah chapitre 1 ok mais nazoloba bien 1 Pierre chapitre 1 verset 23 à 25 yoko toza na manette non nalobaki chapitre 1 ok puisque vous avez été régénérés non par une semence corruptible, mais par une semence incorruptible, par la parole vivante et permanente, de Dieu. 24. Car toute chair est comme l'herbe, et toute sa gloire comme la fleur de l'herbe. L'herbe sèche et la fleur tombe. Mais, le 25, mais la parole du Seigneur demeure éternellement. Et cette parole est celle qui vous a été annoncée par l'évangile. Ndebande balingami na sina na lobi mwa mingi mais soki na bi na kende susu na bozindo na etangi yo kuti ya muka ka Bible et lobi dijete to lonami na nkona moko oye ko bebaka te. Donc ni koloba soki osana na nkona soki lonami katikati na nkona wana lokola likolo na se ekobeba ekoleka oyo azala maloba na ye yango ndi babengi évangile akobebisama te akoleka pe te parce que lonami na nkona oyo ekobebaka te oyo ekopolaka pe te oyo eloko nde ezali ndi très important sikoyo ntango tozoba évangile oyebaka ngo évangile na bonne nouvelle ezali baterme moko semblable ntango tozoba évangile ntango tozoloba bonne nouvelle eza eloko moko eza ba signification différente parce que évangile elingi koloba évangile ezali concerné fils de Dieu. Or bonne nouvelle pe eza kaka concerné fils de Dieu. Soki moto alobi nini ke azoko évangéliser akoki na kopresentaka kombo mosusu te to moto mosusu te soki Yesu Kristo te. Soki moto alobi nini ke azoko sakola bonne nouvelle sang malamu elingi koloba nini ke maloba oyo bakobimisa fo ezala kaka misala sango na Yesu Kristo mwana na Nzambe. Merci balingami na ngai obo senateke mukande na Psaume chapitre 1 verset 1 tina 3 elobi boy esengo na mutu oyo akozalaka pene ya koyokaka maloba na nkolo aza lokola nzete oyo elonami pene na mai oyo ekobangaka moi te oyo nkasa nango mpe ekokweyaka te nzoka kuna na 1 Pierre chapitre 1 verset chapitre 1 verset 24 elobi boye ete mutu azali lokola fololo ntango moi ebimaka makasi ekawusaka matiti fololo ekawukaka mpe ekweyaka me oyo elonami pene na mai oyo ezali nde kona oyo ekopolaka te fololo nango ekozaka toujours kitoko mpe ndenge nyonso bakobimisaka mbuma mokama na mokama seke te kolo amema bino au-delà ya eyokeli oyo boyoki elakisili oyo merci na mikolo ekoya nayebi ke nzambe akopesa biso ntango tika ete grâce na kolo ekomble bino oyo boyoki biso mpe na baoyo bokoyoka biso mabota na bino nyonso tu totikala attaché na parole ya Christ parce que yende nkona oyo ekopolaka te. Merci. Bye. Kola pambola bi. Amen. Boye na yebi ke maman kozanga mwa liloba moko te likolo na yango. À vous, Mélodie.
C'est déjà papa ça le vieux délai. Il a maxi subite. Ah, ok. Ce qui papa ça le but déjà belé. Ce qui n'a pas complété comme la parole ne va toujours tout est toujours hier sur les paroles les allées sémences et koyaki toujours. Biso koyaki na mabele malamu. Alors ezali semence moko ekoyi na mabele malamu lokola yesu aza mpona oyo epolaka te ekotaki na mabele soki oza mabele malamu yebeke mabele malamu ebotaka toujours mbuma. Alors kola asali biso toujours alliance na liloba na ye déjà parce que alobi je suis la parole nakoya kohabite na baoyo bandiminga comme Seigneur et Sauveur. Alors sokola aza kohabite kati na biso elingi kobake toza déjà moko na yesu parce que asangisaki biso toujours na makila na ngoma na Golgotha esika oyo bapersaki yo makila na ma ebimaki yango kola oyo ekota kati na yo eza na alliance yango epai na nga nalobaka ete nakoki koloba eke makila ya yesu wana eza déjà esprit ya nzambe efandi kati na yo pe mai wana yango nde ezali kokota toujours liloba na nzambe kona ezokota na misisa tika te liloba na nzambe saint esprit azoya kopesa biso misisa ya kofanda likolo na kati ya libanga to na kati na mabele malamu oyo efandi pembeni ya mai ya mobeso ezali kojair oyo ezali liloba na nzambe comme il est la parole azali l'eau de vie azali nyonso donc so na kokomplete kaka ete toza oyo tozwi tobomba yango mpe ebota fruit katikati na bomoi na biso fruit oyo ekongenga oyo moko akomona mpe alandi mosusu na oyo exemple oyo ozali na elobo oyo ezwaka kati na yo etransforme ta vie na yo mpo oyo aza mpe mosusu pembeni na yo abika na liloba oyo oyo ezali na misala liloba oyo ezali kosala kati na bomoi na yo yango oyo nga nakobakisa yango wana tokomi na suka nde nakende osukisa toujours na adoration oyo eyebani biso nyonso ok olimbisa moke
Partagez. Alors, à suivre. Topambolami, okola pesa kibiso, ya moto pesi bino, tika bino pe bozwa yango bo pesa pe liso continuer ko faire panier et circuler pe na bande comme sous pas ko kozali loba o ezali bomoi et kokina ko poussa toujours la présence ya kolo ce qui est soit